balandia Congo Live Télévision tolobi matondo lisusu bozali ebele bozolanda biso de partout toza honoré koyeba ke boza ebele depuis la ville de Goma na pointar moko tokangi ba jeune oyo balela kolobela biloko oyo ya mboka na bango ba jeune oyo bakanga motema koloba bako accepter bakondima jamais agression rwandaise est dominée sur la République démocratique du Congo. Oyo kombo na ye héritier aza moko ya bazalendo moko ya bana sake sake oboyo ke za dernier verrou sécuritaire ya ville ya Goma obisika ba M23 basila me balekate ndeko héritier mbote matondo mingi mbote na balanindami ya Congo Live TV na ero toza elongo na bino to pesi bino mbote esika nyonso. Les Congolais de paix et de main, le vrai Congolais, et si Kanyoso Bozali, Topé Sibino Matondo Mingi, Nakobosana, Te, Bandeko Nyoso Bazana Kanyabayonga, Bandeko Nyoso Bazana Kaina, Kirumba, Kase, Ruchuru, Vichumbi, Masisi Centre, Masisi Nyabiondo, Masisi Nyamaboko Premier, Masisi Bihamwe, Masisi Sake, Bweremana, Shasha, Karuba, Ngungu, Bufamanu Premier, Bufamanu De, Bandeko, Nabiso Nagoma, Tope Sibino Matondo Mingi, Tope Sibino Mbote, Kobosa Nateba Diaspora, Tope Sibino Mbote, Tolobi Nabino, Matondo Mingi, Kolanda Biso, Ndenge Tolingi, Tope Sabino, Masolo, Ya Solo, Oyo ndenge nini tozo bika ndenge tozali na mboka na biso o toza nango fier la République démocratique du Congo, un pays qui ne changerait jamais son nom, un pays qui ne serait jamais divisé, jamais être divisé comme nos aïeux avaient dit. Ndenge toza awa nde bomoni biso toza na esengo makasi po sango to lingi to pesa bino elingi koloba te ke biso to banga te biso toza na eliki ya makasi ndeko héritier awa mutuna na ngai ya liboso ezoko concerne saki bisika yo za natif ya saki boni saki ndeko na nga journal les informations de saki mikolo ndeko na nga journaliste biso tokopesa bino sango ebelete po bino moko bosi boyebi sango ya saki o sango na opesa yo journaliste te sango o nazo pesa na bakongole nyonso bisika bazali oyebike ça fait déjà 2 ans ça fait déjà 1 année et demi à 2 ans ke monguna amekaka kozwa sake alonga kate yango awa na semaine oyo toza na ngo le mardi monguna aligaki lisusu komekana ngoma moko po akita na nzela ya kokende kihindo kokende kituva kokende kote kuna na axe bordi lake ya mboka na biso na nzela kokende Bweremana ndeko nanga journaliste monguna wana ayoka kisoni na ndenge mapingama enkolo na bandeko na biso bazalendu bapesaki bango somo ya kobeta bango makasi yango nde tango monguna amonaki resistance eza na ngambo ya bandeko ya axe bordi lake Bweremana na ngomba ya ndumba poto sito beti bango na ngomba wana tokimisa bango banani bazana na ngomba wana na ngomba wana bandeko na biso far de sena bazale nde bakipe esika wana na yebike yo moko zalaki koyoka sango tango banguna bazalaki na ngomba wana yango nde bazalaki kolarke babombe ekwei na mai bazalaki kolarke babombe ezalaki kobeta minova tango babimisa bango wana makasi na bango esila na lelo ndenge osawa na Goma na yebike oyoka kasango mikolo babombe ezo large te lisusu na mai bazobeta lisusu te na minova sango ndenge otuninga na sake monte ya puissance ya mapingama ekolo FARDC eo monte ya puissance pe po toyebi ke soki monguna asi alonga bitumba oyo melelelo bao négocier na son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya komona ndenge nini Kagame akokende kosolola naye lelo ezali susu teke Kongo nezo luka monguna to solola naye
bato bayo bazoya koluka mokonzi ya mboka fachi beton po batala ndenge nini makambo oyo ekosila po basi ba monike esi e touché région mobimba yango ne ozomo nanga na solo ba ao nazana nga fier po makasi onenge otuninga sake kokwe ya kate po biso to yebi kosala pene pene na mapinga ma ekolo FARDC biso to kondi mate biso bana sake to kondi mate ndenge na zoye bisabang neko na ngai soki na zoye bisabango makambo oyo elingi koloba nini ezali kambo ya kokende koluka moninga na yo kongole oboma e pamba koloba ke aza monguna ezali kambo ya kozwa decision ndenge biso bana sake to si tozwa decision ya koloba ke sake kokwea te elingaki esalema ata kuna na kanyabayonga mele epesi biso makasi me mingi te to décourager bino te ndenge bozali kuna na kote ya kase bosala mingi mingi makasi bino bazalen bino basivil bozala ka pene pene na mapinga ma ekolo FARDC botala ndenge nini monguna progresser te po biso na ngambo na biso na sake to si toloba ke monguna kokota sake mokolo moko te akonyata mabele ya sake kote ya bweremana bango pe basi baloba ke mokolo bweremana batu babanzi kozunga bweremana batu elingi koloba te ke bweremana batu babandi kozunga basi bazongi ya plus de bombe ba M23 ba la agriculture esika monguna zalaki koinstale monuki na epo alarge ba bombe basi babimisa e esika wana esika wana ezango mba ya ndumba nde yango nazo yebisa yo na lelo mapinga ma ekolo libo elongo na bandeko na bisofa elongo na bandeko na biso bazalen na ero ndenge nazo yebisa yo ke soki okomi kituva okomi kihino okomona bango baza esika wana yango ne tozo yebisa bato na biso bazalen na kote ya Lubero, kote ya Beni, kote ya Butembo, bosala makasi. Problème ya mabele ezali problème ya gouvernement te. Problème ya bitumba ezali problème ya ezali problème ya gouvernement ya moko te. Ezali problème oyo équipe mboka mobimba. Elingi koloba nini? Congolais esika nyonso azali aza obligé soki aza vrai congolais aza obligé ko sala makasi na ye nyonso monguna alonga biso te yango nde ndeko na nga journaliste oyokaki sango kuna kote ya bufamandu kote ya remeka ntango bana classe bazalaki kosala examen monguna azalaki koya komeka aprofite po amonaki ke bandeko na biso bazalenu baza na kote ya bufamandu kote ya remeka akosala bitumba te kati na population na ye po monguna ye aza envahisseur aza criminel aosala bacrime balarge bombe na kati ya klase ya bana klase bafinaliste bana bakufi neti banyama me ntango muzalendo atiki mboka po asove population wana nsima lobi babandi na bango na ntongo tala ndenge nini babomaki M23 mpe kokimisa bango remeka turaka basango M23 asalaki combien d'heures à Remeka basalaki net 4 heures bapie bapie sima bazalenu bandeko na biso batembo bakimisi bango mosika na 35 km à Remeka elingi koloba nini bandeko na biso bino boza na Butembo bino boza na Lubero bino boza na Beni bitumba eza bitumba ya gouvernement te ezali bitumba ya envahisseur alingi a envahir mabele ya bakoko na biso bino ndenge boza baira bondima te mabele ya bakoko na bino munyarwanda kouta na rwanda muganda kouta na uganda mukenya kouta epa ya ruto bakenya pe bazali bazali na kati tozoboma bango kuna na sake biso toza bato ya kosakana na bango te ne wanga journaliste biso toza bato ya kosakana na bango te nayebisi yo ata mokonzi ya mboka président de la république ye ayebi ke esika afandi ayebi ke esika peuple eza makasi
soki batunie akende koluka bango pe ko recruter ko yaka na sac akokende na Bwereman akokende kote kuna Bufaman kote ya Masisi et pa mokonzi Janvier Karairi azali siko motuna eza nini biso toza ba civil me toza ka ba patriote lo accord oyo bakomaki et singla qui est soutenir Rwanda ba Sudan bango ba kende ko beta na Mozambique ndenge bazo défendre na Mozambique ba fanda ki na kati ensemble Union européenne ba moko ba divergence e koti na kati na bango Union européenne est décidé lelo de ne pas donner cet argent et pas ya Rwanda bino na kati na bino bino na ngambo na bino ba congolais le fait boyoki que Union européenne e kati soutien elinga ki pesa Rwanda boni bozo mioka boni bozo analyser likambo yango oye binde konanga journaliste tango biso peto kaka basango tango toyoka kisango wana epesa ki biso esengo me esengo makasi te kwani biso posa na biso ezali komona ke ba sanctionner Rwanda po Nations Unies yende moto ako sanctionner Rwanda yemo kwa sia lobake awa kala mingi te ba ebisa biso ke Rwanda est une 4000 hommes sur le sol congolais. Si comme Nations Unies ont fait sa cabine population rapport, est-ce que nga héritier n'a qu'aucun des sanctionnés Rwanda? Et ça ils ont 5 pays membres permanents et à Nations Unies où ils ont qu'une décision. La Russie, la Chine, France, Angleterre, Amérique. Bango bazo zelanini pour va sanctionner Rwanda na Uganda. Bango ne bazo bango nyos bango mok biso toza na esika ya mongo ya 20 millions. 20 millions wana équipe eko équipe. Bango susu balobi ke mongo wana ndezaki osunga Rwanda pour renforcer capacité ya Rwanda. Rwanda pesa ka mongo te, eza Amérique, eza France, eza Pologne, eza Allemand, bango soki ka batiki Rwanda. Yango soki bango balobi ke solo totiki Rwanda. Lelo Kagame azana na mikolo azo sala kampanye yo kanisi ke ba Rwanda balingi lisusu Kagame balingi ete election wana ele kakana nzela ya solo te Kagame Rwanda nani azobete la Kagame azobete la Mbunda Kagame c'est un dictateur Kagame c'est un dictateur comme Mobutu nani azobeta Mbunda biso tomema kabanya Rwanda na ba moto na tango to sala ka taxi wana Goma bango balobaka ke mokolo Kagame akokufaka mokolo kutuli susu bato mosusu babangi pe babandi pe kofinga kolobake Kagame asia distraire Nzambe et pourtant Nzambe n'a jamais été distrait mais bango babandi kolobake Kagame a distraire Nzambe amona kaili susu te po akufa Amérique France Union européenne bango nezo bazo pesa Kagame makasi lelo Kagame na ba élection batia ka transparence na élection ya Rwanda batia miso na bango kati na ba élection ya Rwanda bamo na soki Kagame akoleka ba élection ya Rwanda bino bozi na nini vous êtes un panafricain aux amogo ya ba africain aux amogo ya ba congolais qu'est-ce que vous entendez de ces élections prévues le 15 juillet au Rwanda ba élection ko Rwanda élection za la kate Rwanda élection za la kate message ya blague wale zakaba baba sambla o Kagame Kagame azo sala yo kanisi ke moto azama ele ya kopo na Kagame na kikoko na e na makasi na mutu na o ezosala biete o kriminele au buma banyarwanda na nzela kotinda bango na Congo o kriminele aotika rejoe zala na kimia te yo kanisi ke bato ya Rwanda nde bato ya liboma po bapo na Kagame sika moto mosusu un jeune comme opoza wana so komo na e nani na moni ba opoza wana ba opoza wana baza makasi koleka Kagame baza mayele koleka Kagame bango bayebike ke oya za criminel te Kagame nde criminel siko yo kaniske ndege oza journaliste nayebike okoza la ta journaliste international kende mokolo moko kana Rwanda o filme election ndenge zoleka soki eza na transparence to eza na transparence te. Donc déjà en aval le lobo ebike Kagame akoleka. Biso to ebike Kagame akoleka. Ako Kagame ao sala ka sambla ya kosala election. Eza mapona mino. Eza mapona mi baponi mutu o isengeli bapona. Donc yo okanisi ke eza na peuple o président kosala 30 ans. Na président wana. Il est là depuis 2001.
Depuis 2001 jusqu'aujourd'hui. À peu près 23 ans aujourd'hui. Donc Alingami Rwanda, Rwanda, Rwanda Balingi, Kagame fort. Kagame Balingi était. Kagame c'est un dictateur. C'est un dictateur. Donc, à ça la kaka semblait à Kolobaket au sala élection. Mais bah ça la élection t'es. Makambo mazole kana Afrique, to beti mulolo, to beti mungongo, to beti volume na biso na makambo mazole ka na kati ya Nairobi, Kenya. Makambo ezole kana Kenya. William Ruto asali nyoso, abimisi kutu na ba impo na ba taxi o bato azaiki kosenga. Ne bazoli ngakaka akende. Pourquoi? Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que ezasi ko mutema mabebi sika ya batu oyo ba Kenya? Oyebi ke makambo makambo balingi mokoza bango akende. Moko makambo o ezole kana Kenya. Makambo nyoso wana ka eza makambo ya politique. Ba Kenya bango bazalaki basi déjà po bazaba bango baza peuple visionnaire. Bango baza peuple visionnaire. Bato ya Kenya tango bamoni Joe Biden apesi mokonzi na bango kiti alobi ke fanda wana Joe Biden atelemi papa atike la nani mokonzi ya mboka fachi beto kiti na e wana koningisa biso te ekoningisa biso te Joe Biden. Attends en Amérique, Joe Biden va passer discours ya 10 minutes à longité koloba. Alonga kite. Trump a bétié ma question, a bétié Joe Biden. Awanga ni kutu lelo to yebike azata atana santé te. Joe Biden a oleka. Yango Ruto soki okozala mayele te. Joe Biden akobima na pouvoir akokende nayo William Ruto. Po Trump ya zoko tawana. Joe Biden alinga. Ruto. Ruto. Esika wana na lingi na repondre motuna o tuna kinga. Yoza Kongo. William Ruto. Tene ba Kenya oye bazolo ba Ruto Mastago. Ruto anapasho kuenda. Ruto esengeli ya kinu. Ruto ba Kenya. Bandeko na biso o bazana Kenya. Bayebike mboka ezopesa Kenya makasi eza DRC la République démocratique du Congo parce que c'est un pays qui donne la force à d'autres pays. Alors bato ya Kenya bayebaki ke nenge ba jeune ya Rwanda basila na bitumba ya Congo lelo Amérique a changé stratégie apesi stratégie wana apesi makasi na Ruto. Poba jeune ya Kenya obaza kati na armée baba na kotina bango na Congo. Yango kati na ba jeune ya Kenya na peuple ya Kenya bamonike soki to perdre RDC tokokufa kana nzala tokokufa na kokufa. Tango bamoni olie moto soki président songolo akata Kenya na Congo. Au moins, président Wanda, babanda ko kimisa e. Yango ne batie ka motife ya kolobake amatisi impo. Ne yango omoni ke akitisi, alobi ke akosinye lisusu te, alobi lisusu na kitisi, me balobi ke suka eza ka kodemisione na yo William Ruto. Po bango basi ba yeba ke Ruto alingi akata Kenya, na Congo babanda ko, basbanda ko zala banguna neti, Congo na Rwanda. Voilà, matondo mingi na peuple ya Kenya. Bino boza makasi, boza ba distraite. Lokola ba Rwandais, bino boza ba distraite. Kagame au distrait, bino na campagne moko ya pamba asia komi mobange, akoya kotika bino na ba conflit na Afrique mobimba, na monde entier, lelo Union européenne. Balobi ke bakotine la bino mbongo te po boza ba criminel. To sukela. Bozala. On finit par ici un message pour le FARDC ni le bisi bango lelo. Mapinga ma ikolo. FARDC. Lelo soki
babandi koluka lisusu mokonzi ya mboka Fachi Beto bamonana na criminel Kagame ezapo bayebi kenenge nini bobomaka bolingi bosili saba Ugande bolingi bosili saba Rwanda ba Kenya pe babandi kokufa. On finit par un message losaku bon monté en puissance à puissance de la manière dont le chef de l'État Mokonzi Yamboka Alingi Bozala. Message à Liboso. Bino ba généraux, ba colonel, bote kamboka. Boza tellement malheureux. Bino bozo te kama belé à bakoko na bino. Omi benga général, omi benga colonel. O te kama belé à bakoko na yo. Oko kimela wapi, oko kende Rwanda. Merci beaucoup, Ndeko héritier, Tolobi Matondo Mingi. On espère se revoir encore à la prochaine. Bandekweza suka ya manaka oyo. To okanisi to kokutana na mukolo mwakoya pona basango na biso ya sika na manaka ya sika. Merci pe Matondo Mingi, Ndeko héritier. Biso pe to pesi bino maten.